président Donald Trump a singina bazuzi ko telemisa botangi bwa bilimbo na Michigan pe a boyi bilimbo bwa Wisconsin. Vice-président ya kala Joe Biden na lobi ye pe a kokoba kobunda po akanisi ete azali kolonga. Jean-Pierre Bemba alobi a kopesa maboko na masolo manso katina bana Congo. Akutanaki na président Félix Tshisekedi na misala miakoyoka bato na Palais de la Nation lokola bato mingi basusu. Guillaume Soro asingi na mampinga kotelema sima na bosakoli na elonga ya président Alassane Ouattara na maponami ya mokonzi ya mboka. Guillaume Soro mokambi ya kala ya batomboki, mokambi ya Assemblée nationale ya kala pe premier ministre ya kala aboyi kondima elonga ya Ouattara. Procureur ya CPI Fatou Bensouda a sengi na bakonzi ya Kenya kopesa Philippe Kipok Betty na Walter Barasa ba fundama na koluka kopesa kanyaka na banzene neke na mbeba vice-président William Ruto a fundama kana yango na maponami ma 2007-2008. Avoka Paul Gichero a telemaki libosoli ya bazuzi o mwayambo po a fundama pe lokola na kanyaka. Bensouda a sukisaki kolandela président Uhuru Kenyatta na vice-président na ye si manabanzene neke komi longola.